Bon, Mandeko, Fona lo papi pona bana membre. Même papa me tondo lo ba pona bana membre. Pendant 2 ans, nga papa robot, Fona lo papi pona bana membre. Ata pendant 2 ans te inanete, mais a nécessaire nga pena lo ba. Ah oui? Ah oui? Foko loba pona bana membre. Naba mama autorité, bien sûr. Bote ba papa, ba mama bandeko. Bote ba rando, naba randonet. Bote ba toyo, balingaka rando, naba oyo, balingaka randote. Bote. Ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko bana membre na ba mama autorité. Bazali mingi basi mibali ba moke. Alors, posa la mwana membre to mama autorité, posa la na amour eloko aliboso bolingo. Soki to tali bango to komona eloko aliboso bazala kanango amour. Soki ya kobotama na ebite me amour bazanango. Bazali sage, bazate ndenge to yokaka. Moko bazozo bakanisa non Raisa Pindi azala mwana membre akokate pozo manke biloko wana amour na sagesse rite beauté ndenge moko Miriam Mukunzi ndenge moko. Me bana membre ndenge bazawana na ba mama autorité lelo oyo 5 ans na Karine Mukunzi la baronne et loko le kambo e koko chinda bazala na la baronne ezakaka amour pe baza sage basunga kape la baronne banda e bandeli. Tout d'abord, tant que la kiango est locale boso pour basunga la baronne. Basala kiango peteke pona jour moko. Lelo 5 ans. Soy botali yango bien, totali yango tokomona. 5 ans na bango ya vie sima ya la baronne. Moko moko na vie na ye. 5 ans ya vie na ye azalaga. Pour soutenir la baronne. Donc, il y a amour. Yangwana, ce qui batu, bozomona bazo bima, babenga ke obana membre, ba mama autorité, ba mama wana, ba vuta bango, ba mama wana, baza soki ndenge nini, ba komboka babenga nyonso. Parce que bango bolingo wana bazoko ko mezirango te bayebite ke bolingo bodela bongo ezalaka na kanisa soki boye na internet moto nyoso oya finga kala baron soki bore marke banda bayeba bana membre bazalaka ba mama autorité na kanisa. Ba pasaka vina bango tina mukola lelo kufinga bango. Bana mambre ba mama autorité ba finga maka nandenga kosagana te. Me baza toujours wana. Bazaka kandengi bazalaki na premier jour. Bandeko eloko musoe kosala wana te ezakaka bolingo. Ezakaka amour.
Donc, baza batumoko, baza déjà na amour avant même koutouba yeba la baronne. Na ba vie na bango. Pour la baronne, a yeba bangote, tant ba yena vie na ya la baronne. La baronne a louka ki bangote. Pour ba loba la baronne amfouta bango. Bango, ba mona ki la baronne. Bango ba sorola ki entre bango. Tout simplement parce que bolingo. Bata bolingo, na bolingo, ba koutani. Ba responsable. Baza ba responsable, makasi. Na ba o baza na couple, na ba o baza na couple te. Responsable, oui, bazali. Pe makasi. Yango, bubando mona, pe toko continue ko mona, bubando touche bango tout le temps. Tozo kango a légèreté. Banda la baronne a tcha lokolo na potwa. Batu ba yeba bana mambre bazalaka. Ba mamo torte ba yego bima. Ma finga e demara wana. Ko banda na ba déserter neti miria mokonji. Tilelo e kontiniaka. Tilelo ba fingaka. Dans limite semaine moko eleka quelque part bazo finga bana mambrete bazo finga ba mama autorité na ebita tang balubaka ba mama wana bala moko bakende na bana mambre ube batangi bala moko bana mambre bongo po la Chine bachaka ngope la Chine ba chinois na ye. Mais ceux qui baken abana membre balobaga bana membre ceux qui balobi ba mama wana baken toujours na bana membre na ba mama autorité yangwana bandeko ceux qui to pesa ngo te to changa ngo kate ou bien to mona ngo to kanisa a pourquoi bazana la baron yango ba finga ki bango ba finga ki bango te ba finga maka. Chaque semaine. Donc, au banda la baronne a tchana ma colonne à poto. Lelo la baronne na poto a soke na 4 ans. Donc, 3 ans complets et a kofingama. Na modèle nionso. Me bazawana. Barai sapindi. Bazala na ngote. Bakanisa ki mwana membre ezali. Muziki. Mwana mambre ezali likelemba. Marich bote wada. Mwanda mambre egali koyebana. Bakanisa kibongo. Bana mambre mususu. Bayebani bakombo na bango toyebi. Pwelo bamaga mingi. Mezate oye na bana mambre. Bayaki po bayebana. No. Wana baraisa pindi. Barit bote, bangonde baya ponalika mususu. Bamiria mokonzi, ayali boso yaya. Mebana mambre oyo, objektif na bango eloka liboso, ezaka bolingo. Bolingo, baza batwa grand care, basi na mibali. Mi atemu azamona mambre. Papa FMI asa mwana mambre. Bana mibali. Ba responsable. Ba un bon travailleur. Bien éduqué. Bien intégré. Nenge moko ba mama. O nyo so wana boyoka. Siko ba finga maka. Chaque semaine. Eza blakite. Ba finga ma meme. Nakatia. Monde ya batwa Karine Mokonzi neti papa matondo. Papa matondo pe azala mwana mambre. Eza blakite. Eza blakite bandeko. Eza masekite. Pona kuzala mwana mambre mamo autorite. Eza blakite. Ba meritaka un grand respect. Oui bandeko.
bah méritera vraiment un grand respect. Quand on a battu Karine Mokonzite, na n'importe quel bateau, na batté les spectateurs au Bolanda Bissau, Bolanda, boyebi bana membre bazarak, na ba mam autorité. En tout cas, bo tient la place na bango, bo kanisa moi mouke. Boko mona, kaka bolingo mute sawana, envoûtement exaté. Bazoba, bazate. Ba irresponsable, bazate. Baza, ba responsable. Ba yebi bien makambo basalak. Ma kolona bango, eza penza na ma belé, eza na ma patate. Yangwana bana membre ba ma autorité bazo mérité toujours respect bazo mérité vraiment respect bandeko surtout bomito tito mitchaka na place na bango baza batu moko ya grand valeur na Karine Mokonzi kakate na société autozali batu a grand cœur bongo baza ya kukonte na kacha mokili oto zali. Baza pe na ba mabe na bango, po ba ba ime. Me grand care, mutema munene, pe mutema malamu, baza nango. Wana, sans doute. Bandeko, na lingaki na ibisa bino kaka oyo. Fogo lo bape, po na bana mambre. Parce que ba finga ma, chaque semaine. Ndenge za boy, apuchule lo ya finga. Raisa pinde ya kufinga. Pingi la kufinga, akuloba ya zofinga na ite. Mazofinga. Batwa ndenge na ndenge. Pona kuyeba bakombo na bango. Na kanisa, ndeko na biso ya Yuda. Abimisa ki bakombo. Batwa remersaki. Bako ya kufinga, bana mambre. Bako finga, mama motorite. Donc tangu bafinga kala baron, chaque fois babakisaka bango. Biso ermogo toyokaka meto sal ne toki na bisote to kanisi ne bafingi bango ka mukolo wana menjoka bafinga ma chaque semaine bandeko botikala malamu e chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, sur Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, sur Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupekiama. Bonjour, on a parlé de la Komba, Congolais TV vraiment. Ramona Zana, chef de la société, qui a posé un JP qui a mandat à Ebos, et voici à Nia Mendanger. Donc, on va faire ça dans le monde. Il y a boss Nabiso JP qui a ma, eh, nous amenons à Ebos Bazali, eh.
JP Kiama, le boss des boss. Je pense d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, je suis le boss JP Kiama, on a un gros ami saoté. Donc, on a un gros ami saoté, je pense mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon tébélé, bélé, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes. Je pense que je vais qui à ma table et bosser, bosser, y'a ni à ma danger. Donc, on va se mettre dans le monde la santé. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiama boss des boss.